Mbote mingi, Mama Maria. Mbote, papa. Bandeko bakotala, otala kuna, opesa nkombo na yo mpe mosala na yo. Nkombo na ngai Mama Marie Manku, Marie Manku. Mosala na ngai, nasalaka restaurant, nalambaka na ngai biloko ya bavivres frais te, nalambaka kaka biloko ya biso ya eko ya mboka, lokola nalambaka lokola bangando, nalambaka lokola bakoba, bambinzo, bamakaku, nzombo, nalambaka biloko ebele. Biloko ebele Mama Marie alamba. Kasi lelo abina biso tokolia bongo nini? Lelo tokolia lelo makaku na mosaka na ngai ngai. Makaku na mosaka na ngai ngai. Nakanisi 36e chambre, tata mandefu ebele ebele, mobali ya mwindu, Dede Miongo oyo asimbi biso na bililingi. Lelo tokoyoka mpena ntunga ya makaku mosaka na ngai ngai. Mama Maria, bana Poto bazali kotala yo. Mpona kolamba makaku mosaka na ngai ngai, esengi kozala na biloko nini? Nalambaka mosaka na ngai ngai, liboso nazwi, soki namoni nazwi makaku mpenza ya bien, nasomi makaku na ngai, soki eya na mwa bapoils moke, natumbi mwa moke na moto mpo bapoils na elongwa, mpo nalamba na bapoils te. Na ye après nazwi makaku, natie na natokisi yango na moto. Après naye kozwa ngai ngai. Soki nazwi ngai mosaka, natie na ngai ngai, nabwaki direct na makaku boye, ebima ata mosusu mwa ngai ngai ya mibimba. Nasalaka yango te. Nazwi ngai ngai, nakangi yango na mwa sachet, nazwi tomate ya mbuma, nazwi ngai ngai, nazwi litungulu na ndembi na kati yango, natie na mbila place moko. Après naye kozwa, soki ebeli, nazwi mbila, natuti mbila, nazwi ngai ngai wana nde nasangisaki na baépices, natie yango na makaku. Après naye kotuta mosaka, nazwi, nakamati mosaka, natuti, natie na kati ya mosaka na pilipili, natie ale biloko na ngai nyonso tu nalambaka yango. Omona ngai ngai na batomati, biloko yango osalelaka wa ngai ngai yango? Ngai ngai yango oyo, ngai ngai yango oyo, tomati yango oyo, pilipili yango oyo. Natiaka babiloko mpenza ebele, natiaka mpenza biloko ebele te oyo natia baépices ebele. Mwa moke nazwaka mwa ndambo ya onga, nabakisi mwa moke mpo esa mwa atala kaka mwa esa mwa biloko. Olobi na biso tokozwa ngai ngai. Ngai ngai, nazwi ngai ngai, nazwi pilipili, nazwi tomate ya mbuma, nazwi kaka ndembi, esili. Mwa biloko na mwa onga moke natie na kati mokie. Wana sikoyo otuti mbila na yo, osali yango mosaka. Mbila mpe esengeli opona kaka mbila ya malamu. Mbila mpenza ya bien, biso tobenga yango esombe. Mbila mpenza oyo ya kitoko wana, esombe. Natuti mbila nanga mpenza ya bien, natuti mosaka mpe mosaka ebimi bien, natie yango na kati ya makaku. Wana tokomona, afungola biso nzungu, tomona ndenge nini azali kotoko. Ekotoka na moto, nakotombola ata moko makako yango nasali, natomboli makako na nzungu yango, evandi yango wana ti ekotoka, me ebeli nanu te, tokomi nano na place yango te, faut ebela. Sika oyo makaku na ngai ngai mosaka, mpo ya olamba yango mpenza ebele, ekoki kozwa bongo minute eboni? Ah, il faut ezwa mwa temps, mpo ngai mpenza biloko il faut ebela ya te biloko. Mwa 30 minutes, 40? Ata mwa 30, 40, en tout cas ba 40 minutes mpenza, et il faut ebela mpenza bien, mpo nabelisaka biloko bien. Ya solo, okanga nano lifinuku wana mpo ete bandeko bakolanda. Tokokoba, tolobi ete lelo tokolia makaku na ngai ngai mosaka ya Mama Marie Mark Mako. Mama Marie Mako azali kolambela biso lelo mosaka ya ngai ngai na makaku. Kasi a tozali esika nini? A tozwa na Oshwe, Oshwe pembeni ya Makola, toza na Oshwe A55. Sikoyo mpe ndenge olambaka bongo, bato mpe bayaka kolia, bayaka kosomba biloko yango, ezalaka talo to mpe boni? Te, biloko na ngai elaka talo mpenza te, elaka mpenza talo te. Plat na ngai natiaka kaka 8000. Soki na plat ya makako, ezala biloko nyonso tu, nzombo nini, me nasalaka kaka liboke na ngai 9000, liboke ya ngulu, liboke ya mbisi 8000. Lokola lelo tobi tokolia ngai ngai, nakanisi ete mikolo ezali koya tokoya kotala liboke ya ngulu, liboke ya mpose nyonso ndenge osalaka. Kasi ngai ngai mosaka na makaku oyo, Mama Marie, tokolia yango na biloko lokola nini? Na fufu, na kwanga to nini? Nyonso okoki kolia, ata fufu okolia, kwanga olia, makembe okolia, kaka oyo okolinga olia, olie kaka. Oyo okolinga olia kaka olie. Makemba, fufu, loso, kwanga, ole. Bana Poto mpe bayaka kolia? Bayaki ebele. Soki bauti Poto, surtout mosusu bazalaka na Paris wana, basopalaka mabe. Bana bango moko bayebi na Oshwe, na Oshwe pembeni ya Kofi, bayebi pembeni ya Kofi wana, mama moko Marie alambaka bamakako, bayaka ebele, baliaka nzombo na ba nani oyo, balokese, banguma nyonso bayebi, bayaka kolia. Bana Poto bayaka mpe kolia. Sikoyo makako wana ezalaka ya moto moko to mpe eyaka, okenda kosomba wapi? Na Mbandaka, wapi? Nasomba yango mingi, eutaka Mbandaka, eutaka Mbandaka. Biloko na ngai nyonso oyo nalambaka eutaka ka Mbandaka. Ma Marie, yebisa biso na osekele kuna mpe fungolaka nzungu dede mpe azwaka kuna ndenge nini biloko ezali kotoko. Ma Marie, yebisa biso nanu, nani alakisaki yo mpenza kolamba boye? Okoli nango na mboka, mama, tata mwasi, mama kulutu, koko to nani oyo alakisaki yo mpenza sekele ya kolamba? Te, sekele ya kolamba na ngai nayebi na mwasi. Bayebi soki oyebi ke mwana abotaki mwana mongo, soki ayebi olamba te, en tout cas loba mongo ya Kinshasa. Yango babaka bala mwasi ya mongo. Bala mwasi ya mongo, bala mwasi ya mongo, okelengi okolia mosaka mpenza. Balobi mwasi ya mongo aleki mosaka ngai ngai na makaku na elengi. Wana maloba bamongo nyonso babi ete ezali sekele ya kolamba. Esengeli olambelaka mobali elubu ya kitoko. Balobi mpe libala mpe kisi ya libala mpe esimami na kolamba. Mpona kolamba, kisa libala, kolamba mpe ekontaka, mais moto surtout mpona toloba mpona soki kolamba, kisa libala, kolamba nde mibali mosusu babimaka te. Omoni, kisa libala kaka kobongisa makambo, boyokana na mobali, mais soki mpona kolamba, mais mibali mingi babimaka te. Mais nayokaka bamongo bayokisi ya libala, alambele mobali elubu, alia atonda, mobali atonda, sekele ya bolingo yango to. Mpe kolia mobali, mpo mobali mosusu mpenza soki olambelaka ye, natalaka mpenza mosusu mpe bayaka na restaurant ate na réserve, nakende olia yango na ndako, nakende olia na ndako, mais Ale kaka mpo ayoki mposa. Ale kaka mpo ayoki mposa. Mais soki mpenza mwasi oyo alambelaka mobali ne bien, ntango mosusu akolia, mpo ntango mosusu kaka mpo na retard na ndako, motungisi mama, bana batungisi ye, mwa alamba bien te, alamba retard, ayeta mosusu kolia na restaurant. Mais soki mpenza mwasi oyo alambaka mpenza ke avandi mpenza lokola biso bamama Marie, ale mpe na ntongo mpenza na sere mwa kako na mosaka na ntongo wana, mpo akende olia bipai mosusu, ezala mwa pasi, mais ya mpe mwa kisi ya libala mpe kolia. Mais Malia, oyesi biso sekele te. Tonga toyeba nani alakisaki yo kolamba, mpo okolaki mpe na Mbandaka, ozalaki elenge mwasi, mama azalaki, mama kulutu mpe bazalaki, ntango mosusu batata mwasi toko mpe koko azalaki. Ntango okoki kotala, nani mpenza apesaki yo mpenza esengo ya koyekola kolamba? Ngai kolamba na ngai, navandaki toujours na se ya makolo ya mama na ngai. Lokola mama toyalaki mibali ebele, mwasi mpenza na katikati ayalaki kaka nga moko. Yango wana mama na ngai mpe alingaki nga mingi, avandisaki nga na se ya makolo na ye. Yango wana ngai mpe nayebaki kolamba mpo na mama na ngai. Bayela biso makako wana bongo. Na nsima kopesa mpe bilenge basi toli oyo bazalaka ntango mosusu mama akolamba, ye akosala na ye makambo na ye mosusu, akosaka na ye ba WhatsApp, akokɔtaka na ye ba Facebook, esika ete ayekola kolamba. Wana tomoni mpenza makako na ngai ngai ndenge ezali kotoko. Kasi yebisa biso mwa toli mpe na bilenge basi oyo bakokola na Mpoto, na Kisasa, oyo ntango mosusu ntango mama akolamba, ye akokipe makambo mosusu, kopesa bango toli nini? Mpo libala mpe ekozela bango. Nakopesa bango toli kaka, mpo nayebisa bango mokolo mosusu, ntango wana nakosala na Lemba, mokolo mosusu navandi bomoni ke babandi osala mingi, akoya na bol, alambi, ake koservir, azwi biloko, atie na mesa, on dirait ye moto alambi yango, mais ye moto alambi te, bando osomba epa na ngai. Mais ebandi opesa ngai lokwa mawa. Omoi mibali mosusu bakoya boye, abi: "Ah, il faut tokende pa mama alakisa yo ndenge ya kolamba." Ebanda opesa bango mpasi na ndako, ndenge nokoya na biloko na ndako ya mibali, mpe bakozwa biloko ya bango, bakokende yango na ndako. Mpo na nini? Mosusu na ndako kuna bakolamba bien te. Toli na kopesa kaka, balanda te mouvement na bango, balanda te libala mpe ekontaka. Mobali mosusu mpe akotiko mpe kaka mpo na kolamba, soki ake place, ake kokutana lokola bamosaka boye, akangami ye. Yolande, mwasi ya mwindu, yo mpe esengeli oyeba kolamba. Babi ete ye alambaka déjà kitoko, mpo ye elambeli na ye eza déjà ya bomwana, ekozalaka malamu mingi. Kasi olobi ete mobali mpe akoboya mwasi mpo ayebi kolamba te. Esengeli na elenge mwasi ayekola mpe kolamba. Ayekola kolamba. Na osenga mosusu, nasalaka mingi, bayali awa, ata mosusu bakoya, baye, nalakisi bango surtout limbondo. Limbondo ya pasi, eya nango pasi mpenza te ya facile, mais bayebi olamba limbondo. Ma Marie, moko mosusu mpe tala, tokoya mpe tomona limbondo ndenge olamba. Tokaka mpe limbondo, basalaka yango mpe liboke. Kasi tokoya lokola lelo tobetaki mpenza nsete na biso na mosaka ya makako na ngai ngai, mpo biso tokoka kolia yango na kwanga, na fufu na ebongo. Bino bobengaka makako nini na kimongo? Nkema, tobenga yango nkema. Nkema. Mosaka mpe kaka mosaka? Mosaka be mosaka. Bandeko balandi, nakanisi ete tokokende malembe malembe. Sikoyo ma Marie abiakanga nano nzungu, ezwa mwa minite, ebongo tokozonga elongo na ndeko Dede mpona totala ndenge nini ebelaka, ndenge nini ekokóma mpenza kilo, ndenge nini akotia yango na sani, mpo tomona ndenge nini mosaka ya makako ya ma Marie elambamaka. Bana Mpoto nyonso bokotala biso, nakanisi ete eloko tokolia na bino yango na suka yambo ete mama Marie mpe apesa bino bambote. Kasi Yaniki Ntula, mobali ya mpembe, akenda Mpoto na ntongo yambo soso abeta kokoko. Lelo tokolia mosaka ya mama Marie Mako. Topemi mwa moke, na nsima tozela etoko ebela, ebongo tokokoba na bino. Mama Marie, nakanisi ete tokokoba na mwa ngonga moke. Amen. Ya solo, tolala. Na balola na sa na balola na sa ala pesa na otia na sani akwanga. Tuwa liboso na kote te. Ekotisa micro mama. Banzungu yango mpe te ebeli te. Nico. Ya solo bandeko balandi, tokokoba. Ma Marie, namoni tokomi penepene, tokomi sikoyo na eteni nini awa? Tokomi na eteni ya suka. Mosaka na biso ya makaku na ngai ebeli. Sikoyo nalingi nafungola, nalongola yango, natia na sani mosusu mpona nabanda koservir nano baclient mpo balia. Tombola sani. Nakanisi bandeko balandi bokomona wana ndenge nini ma Marie akolongola bongo mosaka ya makaku, akotia yango na nzungu po ete apesa na basombi. Nakanisi ete bino moko bomoni mpenza tosali bongo minute awa 35, 35 minutes, nde tomoni sikoyo biloko na biso ebeli. Wana tomoni ndenge nini supa mosaka na makaku. Nakanisi ete Yaniki Ntula asepeli. Nakanisi ete ma Marie, bandeko balandi bamoni mpenza ndenge nini tobandaki kino ndenge nini tokomokóma na suka ya manaka ma biso. Okoloba boni na bandeko bakotala yo? Mosaka oyo olia yango na banani? Bana poto mosusu bakotala, tolingi olia na bango elongo. Tolingi tolia na bana poto na lokwa ya liboso na tolia na Gimukuna. Gimukuna ayebi mosaka oyo ndenge aliaka na ndeko na ngai Ana Lambore. Ah, Ana Lambore, Ana Lambore, Ana Lambore kumutula apesi yo mbote. Nayebi ete eloko nango otikela ye, ngai nao nazwi yango te, nakozwa yango. Babenga ngai nakende kozwa, nazwi mwa kokoso. Ana, Ana, Ana Lambore, napesi yo mbote, mwasi ya pembe. Mwasi ya mongo. Anapesi mosaka tolia na Ana Lambore, na Gimukuna, na semeki na ngai autaki poto, bana poto bayaki awa, mongai bamingi bayaka, bana poto nyonso natindi mpe boya kolia na mwana na ngai mpe ata oyebi yango te, me okolia kaka mosaka mama alambaka. Ma Marie, bandeko bakoma otala na suka, bana posa bazwa mpe lokole na mondele, bana poto bakolinga so babenga ma Marie, lambela biso boye, tokoya mokolo boye. Nzela na wa lokole bakozwa boye? Nzela na ngai lokole 081 44 27 845, 081 44 27 845. Ah, Malia Mosantu, tosuki susu, bandela nimero ya suka ebongo bopesi su mbote na bandeko bo bakotala na Kisasa to bisika nyonso ozala. Lokole na ngai 081 44 27 845, 081 44 27 845. Oyo nyonso alingi koyekola mpe kolamba, koya ne pa Marie? Akoki koya na ye, akoki koya, nalakisa nde balamba ya limbondo. Mpo soki obala mobali, surtout mibala baluba na mibala bamongo balingaka bango limbondo. Soki obala mobali ya mongo, moluba, bazwaka limbondo na esprit ya sampu. Soki oyebi olamba te, ya mpasi mingi. Soki bayi kotikela mama Marie abanda olamba ya limbondo, mole osala mpasi. Baya koyekola nde balamba ya limbondo, nde balambaka mosaka, nde balambaka nzombo, ngando, biloko nyonso, baya koyekola. Ya solo, boya koyekola. Ndenge tolobi ete supu ya malonga ewumisaka fufu te, supu ya makaku ya mosaka ya mama Marie ewumisaka fufu te. Mwa moke, fufu esili. Yango wana mpe lelo manaka ma biso ewumeli te, mpo lelo tolie na bino kaka makaku ya mosaka na ngaingai oyo elambami na loboko ya mama Maria, oyo asepeli kobenge bongo kumutula na lokole ya mondele mpo ya kosenga kumu balambela biso boye, basalela biso boye. Benga biso o lokole ya mondele o 081 000 19 921. Ndenge bongo Fondation Thérèse Lisungi na Swede alobaka ya lopoto 081 00 19 921. Kasi kumutula mpenza mosenzi mouta mboka tie ya ngwe ya mbala oyo Nzambe atombola, tolobaka lokolo ya mondele o 061 000 19 921. Kasi mobali moko ya mpembe akenda mpoto na ntongo ya mbososo, alela kokoko. Nani wana? Yaniki Ntula. Ye alobaka ya lopoto 081 00 19 921. Nabosani te kopesa mbote na nga na ye moko mama GH na Londres, Jansi Amani, mbote no yango wana. Mpe tosimamaki bongo na ye moko mobali ya mwindu, 36e chambre, mandefu ebele ebele ebele, tata mandefu, mandefu ekomi bugi, Dede Miongo. Soki okati mandefu wana, oza na ngambo yo moko. Wana tolobaka mingi te. 36e chambre, mobali ya mwindu ya mandefu ebele ebele, bugi. Dede Miongo, tobakisa lisusu mandefu ebele ebele ebugi po kumutu na moto apesaka bakombo wana. Dede Miongo, mobali ya mwindu ya mandefu ebele ebele bugi. Ah, ye mpe tokolia na ye lelo mosaka oyo elongo. Nakanisi ete bino banso bosepeli na biso, bozanga te kobenga biso. Soki oyebi kaka kolamba te, tokobelela yo. Boza wapi? Boza wapi? Biso yeyo, biso yeyo, yaka koyekola kolamba, ekozala malamu mingi. Ndenge tolobaki ete kisi ya libala mpe ezali na elubu, ekozalaka mpenza malamu mingi. Bolia mosaka ya makaku oyo na molimo na ngai ngai na mosaka ah kisasa na mosaka elengi eh? Mon mongai alia makako na mosaka ye na Eugenie. Eugenie mongai. Ah, mama Eugenie Mongai, bolia eh, makako ya mosaka, biso na kisasa kaka mosaka, na mosaka se linde, na mosaka se tsubu. Eh, ya solo, ndenge tolobaka ete eh, supu ya malonga eumisaka mosaka te, tosisi mwa fufu na biso na mama Marie, ndenge tolobaka ete moto azali na miso balakisaka ete mvula eza koya, ye moko akotoa be na likolo. Ah, manoka to nini? Bomoni molambi ya solo solo alambeli bino lelo makaku ya mosaka na ngai ngai. Tokomi na suka manaka ma biso ndenge tolobaki ete lelo tolakisaki bino elubu ya mosaka na ngai ngai oyo elambamaki epai ya mama Marie elongo na Kumu Ntula oyo asimbaki bongo lisangu na bililingi na ndeko Dede Miongo. Tokomi na suka manaka nde tomonani na bino mbala sima. Allez, mokila ngombe, mokila ngombe na mokongo ya zoba. Piaka! Nazali pembeni na mama Marie na pembeni ya nkumu Tula namonaki te. Bangi wana eza ya nini? Ngai ngai wana eza ya nini? Kumuntul. Lelo mpenza bana mpoto komela soyi likambo te boyaka na oshepa ma Marie, bokolia nango eza mpo na bino. Tokolia oka nga na Dede Miongo, nga na papa Dede awa, ma Marie nakoservi nyonso ayebi. Lalalalala, nakanisi ete lelo supa malonga eumisaka mosaka te. Oyo mpe akofanda totaka nanu ndenge nini kumu akolia. Ayayayayayaya, bon appétit. Bon appétit. Merci, merci, merci. Dede okolia te. Ah, yango oyo makako ya mosaka na ngai ngai yango wana lelo bomela soyi. Matondo mingi. Allez, Ah, Dede Miongo yeyo. Ngai mpe nalinga komeka mosaka yango nde ezalaka. Yo mpe ngomeka lisusu? Eh, Ah, nameka. babi ozalaka nano ebale lokola ya posa mai te. Ndeko Dede, biloko yango boni? Tata mandefu ebelebele. Yannick Ntula akotala awa. Kaka kitoko. Mama GH olobi nini? Bakate nini? Mama orate. Nini? Makaku ya mosaka. ya mosaka. Na ngai ngai. Na ngai ngai. Na kwa. mobimba. Kozalaka na kimi biloko na poto ezalaka te. Mama akomelisi bato soyi. Yes, sir. Eh. Yes, sir. Nabenga ndeko na ngai Gimu kuna akolia mosaka. Arate lelo. Biloko na poto Nasemeki na ngai ezalaka te. mongai. Eh. Eh, akolia mosaka. Matondo mingi. Ah, ya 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 ya. Mosaka, mosaka na ngai ngai. Na pipila gweta bokoko. Matondo mingi.